amassan joli. Kwete bile na yu eza amassan joli. Alléluia. Mokonji, tobi ke na sima kolia, oza na posa mbuma eza lokola dessert. Renge este mbuma molema na ngai, yango eza la dessert. Oyo kolia, sikawa. Okelanga leli lingi pena boko kani, boyo. Kwete na lumba solo ya bonsambe, boyo. Pene pene, na bato. Kelanga neli lingi pena boko kani boyo. Pwete na lumba solo ya bonzambe boyo. Pene pene na bato. Osalanga mwinda pwete na ngengisa mitema mitungisa mi. Lokola mungwa eko batelaka mosumi na kokola e. Nga mungwa pwete bae bae zoni pene na nga iba polate. Yesue, ole ki malamu mingi. Yesue, masan joli ebongi na yo. Masan joli ebongi na yo. Yesue, masan joli ebongi na yo. Masan joli ebongi na yo. Kelanga neli lingi pena boko kani boyo. Pwete na lumba solo ya bonsambe boyo. Masan joli ebongi na yo. Esve, masan joli ebongi na yo. Esve, masan joli ebongi na yo. Nabi ko sana ba problème. Nabi ko sana bitune be na moté manayo. Ngéné bi sans sans jola Yesu. Et toi ba déception moi mingo so lela. Bongi se li ko sa sa misération. Nga ba bi so ke si bi po nayo. Ba se mayela mingo ngai so mala meli yo ma sa joli. Yesu ti moye pa na ngai bi no pi so be bozana ni kumba. Be na ko pesa bi ko pe. Be na ko sa pa na Yesu sans jola ye. Nabi ke ma ka bezo tambura mala mute na bomo nayo. Ko sa jola ko Moi, mon bail à Tico, Tikelo Bana, aux émotions de la Yesu, le voisin Robo Senga est un assis à ma connaissance. Le robin des classes, il m'a révélé, diplôme aux os oisés. Poussa n'a pas Yesu, ça n'a pas dit, il y a mon père Chanel, ça n'a pas Robo Senga. Père, mais poussa n'a pas à ma connaissance. La vie qui m'a aidé, c'est ce que je l'ai là. Je suis passé à Zana Bomoy, à Zana Biyana, au Pé Sayo, à Zanga Yana, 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 Bien aimé, la vie sur le coup, on a soukaté. Les campos de la vie, jamais pour ça vous financez. Parce que Yesu m'a siéz à la bombe. Parce que Yesu m'a siéz à ça. Je suis cri de Nazareth, véritable ma Dieu. Dans un des cas, on peut s'appuyer la vie, naïo. Sans cela, il peut s'appuyer le coup. Le bâche de merci, on peut m'aider qui passe comme la vie, n'a pas pour moi ta gloire, naïo. Oh, Yesu le bien-être. Alors, le habit à Nazareth, vous connaissez comme même la liwate. Vous connaissez un peu la quai, vous avez. Peut-être un peu problème à vie, naïo. Peut-être un peu pour la gloire, Yesu m'a siéz à Nazareth. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Naibi que vous avez partout dans le monde, vous avez tellement ébélé. Vous avez le sambo na bino, obolingaka mingi, oye koma bile na bino, oye koma esika wapi, e preparara bino pona olala, le sambo oye kota bino suna profondeur pona oluka, elongi na Yesu Masia Nazareth. Le sang mon abino et lamentation. Yaya, maman, partagez déjà lien. Koti sabande ko yebi sabango le sang mon abiso oyo. Tolinga kamingi le sang mon lamentation. Et si kawa pitoya kako sopamite mon abiso. Toya kako mi buaka. Et pa ya Yesu Masia Nazareth. Et bandi déjà. Yaya, koti sabande ko. Tande tolo bayozo koti sabande abande. Tobonde lanza. Toluke longina Yesu Masia Nazareth. Totika nzambo yote ya Jean-Paul Mayat Yesu Masia Nazareth totika ete toko sambela butu moy kwaza nzamba bilaka libanda na Yesu mon frère ma sœur vie zate libanda na Yesu kufa na kufi
libanda na Yesu minyoko na minyoko libanda na Yesu eloko moko ya malongeza te talatina tozolanda Yesu Yesu asala biso ba bien Yesu yo andima biso ndenge tozali Yesu asala ke tobenga mabana na ye zambo asomba biso na makila aboya asomba biso na mboko asepela somba biso na makila na ye ko makila ezalaka remplacer na eloko moko te makila ezalaka remplacer na eloko moko te talatina nzambo asepela asomba biso na makila oh talatina oluka kaina losambo a la matation talatina opesa ye confiance talatina opesa nyonso epai na ye otika nyonso otika via desor otika via milangwa omitika epai na Yesu Masiya Nazareth e na ondima nzambe wana oyo ezoluka na butwa lelo aosala obola bien-aimé yambo tokota na losambo nalingi topartage mwa liloba na nzambe oyo liloba oyo eza motuya oyo ezwami na Actes des Apôtres chapitre 16 verset 16 oyo ezalaki na mwana mwasi moko mwana mwasi lokola basi nyonso oyo azalaki na baambition mpe na vie na ye oyo azalaki na posa mpe azala mpe mwasi liboso ya basi me nzoka monde a ténèbre réclama ye kuna bible ezoyebisa biso mwana mwasi oyo nyonso azalaki kosala ezalaki profit mpona bato mosusu nzoka ezalaki na bato oyo bazalaki wana à chaque fois mwana mwasi oyo azalaki kosala mosala intérêt ezalaki ya bato mosusu bien-aimé dans le Seigneur ozosambela na biso na nzela lamentation losambo oyo oza na baprojet oza na baambition ebele me kasi oza bloqué quelque part oza ya kokangama quelque part ozomona clair te na vie na yo nyonso ozosala esimba te ozomona mpasi na moyo nzoka na butu eza na bato baosalela etoile na yo mwana mwasi oyo ezalaki pareil kino ntango bakutani na basali na nzambe bakutani na Paul na Silas oh mwana mwasi oyo azalaki olanda bango nzoka mwana mwasi oyo azalaki na molimo ya piton na kati na ye ma sœur mon frère oyo osambela na biso molimo nini batala na kati na yo molimo nini baimposa yo molimo nini bakotisa yo mwana mwasi oyo azali na molimo ya piton ya nioka yango omona bato mosusu libumu na ye azoyoka lokola biloko etambola nzoka na monde wana bakoma kosalela etoile na yo mwana moko après avoir koleka na délivrance alobi biso oyo tosangana na butu mpona feti tozwaka makolo ya bato tokomisa yango bakitar yango omona ndeko mosusu makolo kovimba heure nyonso yo yokaka makolo pampam makolo yoka yango kaka pasi pampam olala bien heure olamuka boye makolo pasi eza na bato baosalela yo yango omona bato mosusu alalaki bien mais era olamuka senti lokwa babeti ye ondire eloko moko bato bamatelaki azoyoka bafatigue générale yo bakomisa oyo deja mpunda na butu oyebi te na ntongo olamuka ozosenti bamo de tete o mwana wana alobi soki balingi babeta bale bazwaka mitu ya bato bakomisa yango babalo yango omona mutu mosusu bamo de tete esila te mwana mwasi oyo ezalaki pareil na Actes des Apôtres chapitre 16 verset 16
ezaki na bato bazo salela ye. Bien aimé dans le Seigneur, tika o sala fier, papa maman tika fier, lukane longi na nzala. Okoma déjà cible ya munguna na butu. Okoma déjà mpunda ya bato moko songolo pakal. O réalise aux en Europe, mais olota bando toka ya Afrique. Ba o salela yo. Yombongo soko simbi ke ndaka na ba dépense. Bazo utiliser yo. Mon frère, ma sœur, viwana o continue na motiwa. Viwana. O sali 10 ans en Europe, ndire muta sali 2 mois. O sali 20 ans, o zuna mukanda te me yaya. A Jezo pousana. Ba ne peso leka. Okenena ajini posa la 20 à 15 ans. Liwa pezali na rappelé liwe zali. Peut-être fallo koufa la 50 ans, mais yo suis déjà 15 ans le qui sont pamba. Basale la kayo. Basale la kayo yaya. Basale la kayo. Yango lo samwa boutwa lelo, lo sambo oya lamentation. To eko interpelle yo. Nani a sale la ketoali na yo. Nani a koma kwa utilize yo. Yo koma moninga bakis. Bakis mousou bakoma osala mwa seye na nzoto na yo. So médecin komi kiso e simbitero ya a chanzel sou kisi mousou. Ya ya pona ni vi na yo ba komplikasyon bon. Na lingyo so pa motema na yo e pa Yesu Masiya Nazareth. Oye bise tata, vi o tiwan. Fibo tiwan. Siliba lo kote ya katovan. Mobali a soko ka même pas ko bimi satan ne fiske 1500, $1,000, $800 pour honorer na famille na yo. Mais il y a des faux au réaliser na ndako bo simbara ba monta o eza plus que mongo ya ya fanti. Mais ana batu moko oyo ba vande la makamu na yo. Mais ba ko tona distraction po uzanga bo kotza likolo. Na ngo so pa motema na yo. Elo ni ne zanga suka. Likam ninyo ezanga solution. Mwana mwa soyo anyo kwa maki. Bible lobi na vexé 18. Kuna ozoke na 19, 20. Tango bakute ni na Paul na Silas. Bible lobi Paul alemba ki deja koyo kama kele la mwana mwa soyo. E aleka ki na délivrance. Bato bazale ko sale la ye, ba regrete. Muto to zale ko utilize. To lete molimo piton akomi delivre yaya esengenza bakango la vie na yo akango la famille na yo asala binobola nazobenda makanisi na yo poto sambela malamu nazobenda makanisi na yo kozala distraite yaya nalingi to kota na profondeur a lo sam anondi malo sambo lelo mutu nyoso akozala disposé c'est possible les situations wa échanger fort. Yesu Masiya Nazareth azanzamba bobo. Yaya na lingo sopa motema na yo. E pa Yesu Masiya Nazareth. Oyo ngana lobi te me yo yebi probleme etungisa yo. Oyebi oza na ngoposa. Oyebi makambo e simba ate na vina yo. Na yebi te nani avande la dossier na yo. Na lingo sopa motema na yo pa Yesu Masiya Nazareth. To ya kakaka ko stimile yo po osambela. Peut-être tant au biso to zoana yo ensemble les amoukiers par rapport il y a tant au yo ko ko sambela yo mongo. Alléluia. Na maboko na yo ndeto e komi bomba. To mi pesi ka repa na yo mo santu na lola. Alléluia. Yaya Sambela. Mon frère Sambela. Ma sœur Sambela. Oyebite nani a sale la kaona butu. Ozo luka mbongo a pasi. Mais mbongo a ngope mona na ate. Mais na butu oza na mbongo e bele. Batu ba o sale le toile na yo. Na moyo ozo nyo kwa ma ko luka mbongo. Ozo kende ko beta kayu, nere bolo baka kayu. Me makambo e simba kate.
oza muto kokoza na mbongo oza na ngo anata oza muto kokoza na mbongo ebele oranda batu ba service mais ba service ba futa yote tala misala oyo salaka soko zala quelque part kokoza na mbongo ebele oki okele la boetien mais pona nini siko sala rien ne marche. Mbongo mbongo malumbate me uvanda kaka kwenye loko isika okende zani yaya zambe sengele a chanze oyebi musala me ozo progresete ozo progresete nabo moto bo ozo trouvango normal or ezana batumo ba osale la yo ba osale la osale savoa yaya zambe la yebi san zambe kutani sanga na batumo ba osale pambo lipo nanga. Alléluia. Alongola yo na vie oyo ya ko dépendre la ba. Nyon sopona Yesu Masia Nazareth. Alléluia. Nyon sopona yo. Nyon sopona yo silo. Kaya elaka na yo. Kaka bobele na Yesu Masia Nazareth. Mwana mwasi otanga kute na Paul na Silas espoir ezonga. Nyonso bona yo. Na ebi nyonso ozobika. Nyonso bona yo. Ezaka na mutu moko akoki ko changer histoire a vie na yo. Lero na be si elaka. Mutango yango to yeko présenter ce soir. Na le sambo ya la matation. O Eza Yesu Masia Nazareth. Nyo sopo na ye. Nyo sopo na ye. Lero na be. Si elaka. Na ebi ke ba eba sale la ka Yesu Masia Nazareth. Nyo sopo na yo e. Batika la ka lo lenge wanate. Nyo sopo na yo e. Na ebi condamnation nyo so. Oye vandisa mina bomo ina yo. C'est possible échanger. C'est possible makabwa vina yo e bongwana. Esa question hotel et la kaka Golgotha. Kota la croix. Ya Yesu Masia Nazareth. Ye oya soa solution. Na ba problème na yo. Alléluia. Ya sambela. Oye bini ne tungi saka vina yo. Bona yo. Nyo sopo na yo shilo. Ya isu nyo sopo na yo. Nyo sopo na yo Yesu Masia Nazareth. Olo lilo na be. Talande koyo. Siye laka. Apesye laka ko sale la yo. Ko sale la yo. Mwa mona kler na vi na ye. Oh, ah, ah, ah. Yesu Masia Nazareth, talent de quoi de sambe. Ami kabie pae na yo, ami sopie pae na yo. Elena nga na kolo. Wapi yo tata. Yebo monyo na kolo. Yaya sambe la, sambe la. Oh. Alleluia. Yaya oteli ke paya na Olimona na inakolo. Hallelujah. Oke mana na inakolo. Ebo moi kos nakolo. Oh. So ki a été nani mosus. Banda na Yesu kende wapi. Na sengyo bele mana ngai. Ah.
Sopa moté manaye panaye. Kata ne mozo sopa. A ope sa yo solution. Ma ele a moki de. Kolo ma ele a bo sipe ki. Ma ele a kolo. Il y a un problème aux hôtels et la nuit. Il y a une situation difficile aux hôtels et la nuit. Il y a une situation difficile aux hôtels et la nuit. Alléluia. Sambela pour la vie na yo. Tu es qu'à toi accompagner yo pour sambela mala. Biso tu es quoi accompagner yo pour sambela. Kamata muti mana. Alléluia, alléluia, alléluia.
Alléluia, oui Jésus est mon sauveur. Sous ma sienne, Nazareth, a mis sa vie, moi, non, moi, seul. A mis sa vie, la situation est en face. A mis sa vie, la cause. A mis sa vie, la mikakatan. A au salon golo. Voilà pourquoi j'ai ta don. Alléluia. Et parfait pour toi, Seigneur. Alléluia. Et alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia. Yahweh Zamo Bateli na yo, Zamo Bikisi na yo. Jésus le roi des rois. Oh, alléluia. Le roi des rois. Le roi des lions de la tribu de Juda. Seigneur des Dieu merveilleux. Jésus le roi des rois. Dieu tout puissant. El Shaddai, Elohim, El Jibor, le Seigneur, oh, El Shaddai, pour toi n'est pas d'adorer, Alpha et Omega, alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur, Nani Azalo Kolaye, Yeho Azali Kolo Yabasa Benyon, alléluia, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Pourquoi ne pas t'acclamer Jésus? Kaya betela ma boko na ndam. Kande mo zo sambele zo betela ma boko. Azo mérité, aza oya za likolo na Dios. Alléluia. Pourquoi ne pas t'adorer Jésus? Ego sombela emité ma na biso. Jésus le roi des rois. Yé azali mon konti na bakolo. Jésus le roi des rois. Jésus la Bible me dit, il est le même. Oh, hier, aujourd'hui et éternellement. À notre terre. Oui, à Salan Abraham, c'est possible à Salépané, comme on va ensemble à la vie. Oui, à Salépané Sarah. C'est possible à Salanande comme on va ensemble la Nabiso. Oui, à Salé pas Jean. C'est possible à Salé la yo. A bon qualité. A bon qualité. Jésus le chant. J'ai pas. Attends, mon qui va son bon goût, la meilleure bon qualité. Il est toujours. Attends, mon qui va son changer. Meilleur ticalica, il n'y a rien. A bon qualité, à Tikalanza, mais il est là, il est là. Jésus ne change pas. Alléluia. Jésus ne change pas. Oh, oh, oh. Il est toujours le même. Jésus. Problème n'a eu qu'au changer. Vous avez la yéte. Vous avez la yéte. Vous avez sa solution à ma problème. A tika lola. A se bela kitana se. Wa zwe sika na yo. A kitina mboka ba wa. A longi bangoni yon sokuna. Alléluia. A matina likolo. Atiki ke moye nasi. Na te. Opesa ta bombo. Uto alomba. Amati ne kulusu. Na banivonios. Afuti nyombo na ngai. Ce qui est sous ma sienne Nazareth. Alalo. Amati na likolo. Mabara likolo. Atiki ke moye nasi. Aya.
Pesa yo bomoi. Abatine kulusu. Bonani likam na yo zo soa vite. Bonani likam na yo zo soa bomoi te. Bonani likam na yo zo sukaka le sikawale. Pesa likam na yo zo changement. Likam na yo zo vie. Likam na yo chanse. Likam na yo. Yesu Masia Nazareth. Bona on soit solution à Afuti Nyombo yo yo to merita yi. Ah. Amatina likolo. Amana yo. Zambe mokwa zate pour la terre. Qui te laisse pour la terre. Alléluia. Il a sauvé les morts. La croix pour la tombe. Dans la décroise au Saint-Père Anabis. Oh. La croix pour la tombe. Tu as mis ça là, Koulou, tu es réclamé. Tu as mis ça là, Koulou, tu es imposé dans la récit. Tu as mis ça là, Koulou, tu es réclamé. Ah. Yesu yoni maki. Yannima Koukoufa Ponay. Dans la bolingue de Kinyos. Alléluia. Nous avons souhaité l'Ibanda Yesu Masia Nazareth. Nous avons souhaité. Vous bélayez Kakoyo, Dieu de la vie. Vous bélayez Oya, nous faisons sa solution. Ah, Animanios. Yahweh le Kinyos. Yahweh le Kinyos. Aimé le monde. Il a donné son fils unique. Pas deux fils, mais un fils unique. Afin que quiconque croit en lui ne périsse point. Mais qui ait la vie éternelle. En Jésus-Christ de Nazareth. N'a rappelé le temps par l'Ira Kayomi. Alléluia. A ton mona l'okola nzamba, rejeta yo yoka le sang pour la te. Ayo yebisa yon nzamba yemi yo alingi yomi. Makasi na nga Yesue. Ye waza makasi na yo. You are the Lunga na yo. Alleluia. Oh, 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 Boyo sala quelque chose. Boyo kanisaye. Alléluia. Zambo amona kapisoli ya bisi na kata mai. Alléluia. Mai eza ebale za monen. Men zambo ya zomona mai ya miso ya bisi na kata mai. Boyo eza impossible baba. Mais le bonheur n'a eu impossible. Et n'a pas ni malicambo et surtout qui s'en déconne.
c'est possible que sa solution. Ah. Alléluia. Donc on met les laïos. Qui n'ont pas sa bille. Donc on loue Kayo. Qui n'ont pas quelque chose. Azanzambe abano babwaka bana basio bakufela mibali dala mobali malamu ezaka Yesu Masiya Nazareth soko taleli yo ozala desite zambe wana zala mokolo nabelela zambe na mawa Bélela Yesu Masiya Nazareth. Zambe na bikam. Asalaka. Esika batu bamone possibilité. Après ça, solution. Esika batu basanga solution. Tango bayebi si yo kite lye. Zambe wana pesa solution. Tango batu baoseka yo po zangi mabota. Mais Zambe wana azomona yo na forme ya mama mapasi. Pe azopesa solution. Allez, manaka de l'autre côté. Yaron te sobele la yé. Yaron te sobele la yé. Yaron de quoi sobele la yé. Yaron de quoi sobele la yé. Alléluia. Yaron sobele la yé. Yo osa y pour l'agnos. Bele la yawe. Tabikama. Bilila. Bele la yawe. Olo, tu bele la kiyo, zambe na bikam, zambe li kolona nyons, olonga nyons, osala ya kokam, opesa ba na bikumba, opesa ba mapas, opesa ba triple, opesa ba quadruple. Na baso ba benga bango ba tuta zela ba mela milangi opesa ba ebasanga mikanda mikanda kolonanga poto ezamboka oyo yo sala atako nde kwa zonio kwama c'est possible opesa e solution c'est possible changer ba donner ya libota na ye. Kolona sambeli pona batu nyonso bazaba ba problema ba sing. Mwe bazaba ba problema ba diabete. Kolona ngatika eto pesa kimia. Yesu Masiya Nazareth tamba bomo pesa kimia. Tata na sambeli pona batu nyonso bazaba ba problema ba kiste. Ba problema ba myom. Ya ba fibon. Ya ba prostate. Baza ba problème à ba foi. Ya ba insuffisance rénale. Ya ba maux de tête. Ya ba maux de ventre. Kolonanga. Ça là quelque chose. Zamba mayata otobele la katangonios. Yesu Masiya Nazareth ça là quelque chose. Ne quoi comme abandonné pas un espoir te. Mais kolotongi sa espoir et si espoir est à la quitte. Bible yebi singa obenga kanabozali sibiloko et tikala ozalate. E yaka lokole sikala kozala. Kolo moutunion salandi lo sambo ya sambeli na biso. Kolo, sala ebola. Moko te azala na présence na yo pe otika ebo. Bye bye ya na présence na yo ope sa solution. Non di malikambwande ko o bisoto yebite tika obanda ope sa solution. Alléluia. Tika solution banda okota na viande ko na viande ko solution banda okota na osambela lokwa mosali na yo solution ko na osambela lokola mohumbu solution ko
Allez, bana baba dans kota libumwa mama o. Bana baba dans kota. Na arrêté ba hémorragie nyonso. Na arrêté ba avortement nyonso. Oh, basé mikoso pana na arrêté yango. Na kombo na yo Yesu Masia Nazareth. Ba refi a mikanda na arrêté yango. Oh, na arrêté nyonso. Oh, nyonso e nyoko la kayo tout lisaka yo. Evanda kimia. Na kombo na yo Yesu Masia Nazareth. Neto sambela kiboy. Lokola ba longi. Lokola ba e o ba su mikanda. Lokola bae oye simba simbi bana. Lokola bae oyo bamoni bolamu na Yesu Masia Nazareth. Na kondima leto bondela kipeto lobi. Amen, amen, amen. Yaya bete la Yesu Masia Nazareth mabobo. Zambe wana ao merite bolamu. Azo merite obete la ye mabobo. Azo merite to lukaye. Yaya na lingyo sala ata fwa. Na par rapport à l'Ikambo aussi, le Sambel. Si vous avez dit que ça pourrait me rejoindre à Mukanda, au Bitata, na tiens l'épreuve, le col à Malachie chapitre 3, verset 17 à 18, où la Bible est le but, bon mekanzambe, bon tala soki a profond la mandingi salolate, bon sa la prière à foi, que le baïté tata, ane oye si la tenga na ozwa mukanda na ondima e sala mabomu ane oye si la tena osimba mwana na zondima e sala mabomu ane oye ko si la tena concevoir yaya soki ozana fwa sala meme la yeti somba ta fideficke bilamba ya ba bebe tawana loba papa tata na sombia mopo na ebike na concevoir na oboti. Yaya sala acte à foi, sala acte à foi. Et Yesu Masia Nazareth, oye Bible lobina Hébreu chapitre 12 verset 2. Ayez votre foi sur Jésus-Christ de Nazareth, qui est le chef et le consommateur de la foi. Aon salobola. Et na ondi malo samboa la matasu et la témoignage ponayo. Zamboa de la foi Yesu Masia Nazareth, ako pousse yo au témoigner. So bande kwe bele ba témoigna, yo poko témoigner. Merci à tous les gens qui branchés dans la foi TV. Dans le sambo et la lamentation. Oh, bande comme souba belle, babenga kawalba, et comme abile et abiso et ambotola. Tika Yesu Masia Nazareth, à sa binobola. Tika été Yesu Masia Nazareth, à pambola, pe notre père, le pasteur de la foi. Oaza tata, otoza ensemble en colonaye. Zamba sala yobola, mon papa. Un grand merci. Na papa na bisura esikange waza sima kamera oyo azo se pumo oyo ase pumo naka ase pumo neka lelote me ase pumo naka uta tango molai pona kota bisura bandako na bino kwete bozo ba image zamba pambola yopo bieto la zobal aza deja fiti marie na ngolo nzambe deja dimanche biloko ekende. Et naibika nenzamba otalobo nenge pege le kanakimi ya polibala ya baya na nzamba et pe saka Yesu Masia Nazareth esengo e makambo eko salama na kimia. Enga merci na association de la foi en Christ kuna na moni mama Odette de la foi ma Michel Polo vous a tellement ebele na tika Yesu Masia Nazareth wa yebi bino na ba sacrifice bo salaka. Na musala na ye apambola association mobile. Apambola famille Reobot. Asala bino bola. Apambola ba partenaire nyonso émission à lamentation. Ba nyonso ba kanisaka émission oyo. Oyo ba tu nyonso ba soutenir quand même. Équipe technique, tika Yesu Masia Nazareth. Apambola bino boza tellement ebele na moni double. Na moni Maria. Gracia, namoni Mélanie, namoni Batwe Bele, namoni Papa Zada, vous êtes tellement belé, oh, vous allez la brancher dans le sambo à la matation. Ce que vous êtes, vous êtes, papa, le sambo, vous êtes. Tika Yesu Masia Nazareth, apambola bino, apambola notre maman Charlotte, asala bino bolam, vous êtes tellement belé, dans le aussi, ça va combo la binote. Mais Yesu Masia Nazareth, oh, yemi bino nios, apambola bino, persala bino bolam.
Dans le cœur aussi, ces missions, tu es dans la PCP, merci, tu es mon frère héritier. Waza Pemen, Oyo. Aye Beli, Yesu Masia Nazareth. Ah, côté Simino, sous la profondeur. Tika Yesu Masia Nazareth. Asala Ebulam. A Pambola Bino Nyonso. Vous allez qui tellement ébélé. Un grand merci à l'équipe de la foi TV Mobimba. Zamba Pambola Bino, Babutu Malam, Bab Sacrifice Boy. Bye. On a l'ombre, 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 on a